Ma Brigitte Ekombolo, makambo ya sika ye, Nzambe apambola bino. Bonne année 2020 na bato nyonso bokolanda video oyo ya video makambo ya sika, bama ya sika ye. Toza na bati ba CBD, yango oyo na bavix nango na bavitamine, eza na 72 minéraux, eza neti or, neti argent, neti diamant. Ekota na nzoto mbala moko, ezocleaner oyo basystème ya basaleté, babiloko nyonso eza na ebumu oyo ekangami, bacancer, biloko nyonso, badiabète, makambo ebele, biloko nyonso maladi ebimaka te, ezosalisa yango. Sikoyo soki otie ntina yo, osheki nango boye, osheki nango boye, neti ngai nasheki nango, naningisi yango. Ti eza na taste ya kitoko, eza na goût ya kitoko. Bamama nayasi bolanda video ya mwana ndenge azalaki na bakilo ebele, mwana ye kokita. Nayasi bolanda bavideo yango, mama moko mpe amelaki yango, abimi baparasite neti banyama, bamisopi ebimi ye na libumu. Nayasi bolanda mpe video bakotindela bino, ezobimisa basaleté oyo ebimaka te, oyo ekangama. Yango nde epesa biso cancer na baintestin. Baintestin na biso faut ezalaka clean. Toza na biloko ya bien toliaka, toyeba mpe biloko ya kolia, mpo soki ekangami, yango ezoluka baproblème. Bamama mpe oyo baza na baproblème, bazobela pota libumu, eza pota libumu te, pota libumu oyo abandaka esilaka te, yango moni ezoluka bacancer. Eza na bacancer, moto osumba makila, eza bien te. Nga nake zwa suite nango na hôpital, nga mpe nabelaki. Bokolanda yango nsima, boyeba video ndenge kosuka. Bolanda na nabelaki, me nameli bati oyo ndenge naza edigérer. Nga nayaki na problème ya tension, eyaki toujours na 140 et quelque, 150 et quelque. Tension na ngai ezongi 99, ekomi na 102, ezonga normal mpona ti oyo ezokitisa biloko nyonso ezomata yo na motu. Ezali makila ekangamaka, faut toluka todigérer yango, totika mpe basusi, totika bastress, ezolonga bastress, makambo nyonso ezokitisa kilo, surtout soki problème ya libumu, constipation soki eleki eza mabe. Yango ezoboma biso bamama. Tolobaka te, tozo biso moko tolamba, tokomibebisa, tozokomiyeba te. Ezokanga baintestin, basaleté oyo ya basaleté ya mabe oyo ebimaka te, faut ebima. Soki ebimi, toza na problème. Oyo intestin oyo ebimaka na se, osumbaka makila, eza mabe, ewumeli biso ntango molai. Tokomi na communauté, eloko faut esila, esila. Yango eza makambo ya sika ti oyo nasi bomoni yango. Bobenga, bokolanda mwana bavideo ndenge azalaki, ndenge akomi. Moto alingi aza na kilo ebele, akitisa, akoma ne normal, akomela bati oyo eyobimisa batension, bacancer, ezosilisa ata na baintestin. Bobanga na bino te, eza makambo ya sika ndenge tobimisi yango na communauté congolaise partout, ezotekama mboka nyonso na yo. Donc santé eleki biloko. Soki oza malamu te, olata elamba ekosimbo te. Soki oza maladi, sacoche oyo tomemaka, bokoka komema te na se, olobwaka ngo na se. Soki oza maladi, okolata batalon te. Ntanga nalata batalon, namoni bavix yango oyo nalataka ti lelo, talon natamboka na talon nango nasi bomonaka. Soki opakoli bavix o partout, okopakola, ekozala na yo, ezala bacuisse partout, ezala maboko. Avant oza na nini na gaine na yo, oza na yo, okoki koutiliser mpo kanga, mpo epesi yo mona, ekotisa yo libumu. Eza très bien vix oyo mpo na santé na biso. Mbula ebandi 2020, bamama tomiba ndenge tomilengela mpo tozala bien, en bonne santé na ti oyo. Ntango bozomona ti oyo ekoaider biso bamama mpo na santé na biso, mbula ebandi, tomela ti oyo eaider biso, ebimisa biso biloko ya mabe mpo tozala bien, en bonne santé, tozala healthy. Healthy ezali oza na poko, oza na susi, olia na yo, omeli ti na yo, ozomela, ekosala bien. En tout cas, bobengabenga bama ya sika yango, makambo ya bokota, bokota, bokoto, bokoto. Ma Brigitte alingi bino mingi. Ayi no mama ya sika oyo 2020. Bapapa, bino nde boza bamitu ya ndako. Bapapa, tala baye, bamama, bapapa, nabosani bino te. Nazwaki, nazwa ta na bino. Biso bapapa, bino bapapa bobelaka, bolobaka te. Bapapa ebele bazokufa na bapasi na mitema, makambo nyonso azoloba te. Soki omeli bière, okeloba libanda, moto wana bière aotonga yo, leta atonga yo te. Bapapa, bino oza mitu ya ndako. Bati yango basibidi ti oyo ezali lokola or, lokola argent, lokola diamant, vitamine oleka mbamo na nzoto, ekoboma yo biloko nyonso mpona santé na bino. Bapapa, bobosana te na bino mpe bana bajeune. Bapapa surtout, boyeba, bamama, totika basystème wana mabe na nsima ya kaka papa aza aleka susu te. Botika biloko wana, bamama, yango epesa bacancer na baintestin wana. Bomonaka te, bomoni papa asepeli. Yo omoni osepesi yo, nzoka nde aoboma yo. Botika, ezali péché. Biloko wana bosala eza biloko ya mabe. Nazopesa yango conseil na bamama nyonso bokolanda video: botika, botika système wana na bino mpe basi. Bokomokende na bino basi, bino na bino mibali, eza mabe. Biloko wana ebomani. Bosomba batuyau, bodigérer. Mbula ebandi, botika biloko ya bolanda nzela Nzambe, mpo bolanda basibiliti oyo vikiti oyo eza vikiti vikiti. Bomona, bosepela. Babai, bokota, bobenga mpona ti. Bye.